moi na biso oyo ba mingi ya age na biso bakumi na mokolo na lelo te bamoni ngonga oyo te oyo ba mingi na mokolo na lelo bakomisi ngonga oyo te mpo bazali na makambo ebele to baaccident eyeli bango bamisusu base retrouve na bahôpitaux bamisusu base retrouve na baboloko bamisusu base retrouve na bamakambo oyo ezali négatif na bomoi na bango oyo esengi na bango te bakóma na ngonga oyo kasi nzambe asili kosala ngai na yo ete toleka lisusu na kokóma na ngonga oyo mpona konetolaka ye tokóma na ngonga oyo mpona kokumisaka monene na nkolo nzambe oyo azali na bomoi mpe nzambe oyo abongwanaka te nzambe oyo azali mobateli malamu epai na ye tokozanga eloko moko te ye apesi biso lisusu pema na bomoi na ntongo na lelo ndenge topesaki programe na biso na teme na biso ya ne ezali ete réveille toi qui dors relève-toi entre le mort et Jésus-Christ t'éclairera elingi koloba ete tolamuka biso oyo tolali tolamuka biso oyo tozalaki ngwi na mabondeli mpe tolembaki bongo nzambe asili kotia lisusu na nzela ya mama Sylvie Mate ete tolekaka kolamuka na ntongo nyonso chaque lundi de 6h juste à 6h30 mpo na konetolaka nkolo wana ezali prière tobanda kosala obele une fois na semaine ekobanda kozala chaque lundi de 6h juste à 6h30 mpo na kokumisaka nzambe wana bongo pense ya prière na biso ya lelo ezali ete crois tu sauveras toi et ta famille eki koloba ete nzimela yesu to elikya na yesu tokondimela yesu okoki komisauve mpe osauve famille na yo oyo ezali lisese monene nzambe asili kotia lisusu na nzela na nga na ntongo na lelo tolekala kobondela ye na lisolo oyo Paul na Silasi bazalaki na kati na boloko Paul na Silasi bayebaka obele kolue nzambe Paul na Silasi ntango bazalaki na boloko ezali lokola ngai na yo molingami kati na nkolo ezali na baprison ebele ekangi biso ezali na makambo ebele tozali limite mpo ete bato oyo ya motema mabe na se na moi batie biso na kati na baprison kasi lelo pense ya prière na biso ezali ete tondima ntango yo ondimeli yesu lokola mokonzi mpe mobikisi ondimi ete azali sauveur na yo akobikisa yo akobikisa mpe libota na yo mobimba mpe na Paul mpe Silasi na lisolo ezali kobetela biso elobi ete Paul na Silasi ntango bazalaki na kati na boloko ezalaki te mpo basalaki mabe ezalaki mpo basalaki malamu basali malamu balongoli moto bolimo mabe balongoli moto molimo oyo ya pito ezalaki kotungisa ye me bato oyo batiaki molimo wana bamonaki ke ezalaki gene mpo na bango ezalaki manka ganye mpo na bango basilaki kotia Polo na Silasi na kati na boloko ezali ete molingami lokola ngai na yo na ntongo na lelo to ngai na yo na bomoi na biso tozali kosala malamu ebele tozali kotambola ntango mosusu mpo na benefite ya baninga kasi ntango mosusu mpe na famille tozali kosala malamu me tozali rejete ntango mosusu tozali néglige me tozali kosala malamu wana ezali pense na biso ya lelo oyo ezalaki ete moto oyo azalaki na porte geolie oyo azalaki na porte ye ayebaki na komisauve mpe kosauve libota na ye ntango Paul na Silas balobaki na ye crois en Jésus Christ et tu seras sauvé toi et ta famille tokolekala koremercie nzambe avant kokota na barekete na biso ya prière konetola ye kokumisa ye ete na ngolu na ye asili kotia ete lelo na ntongo tokutana lisusu mpo na konetola nkombo na Yesu tonetoli kolo na Deutéronome 6:5 ezali koloba biso tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur de toute ton âme et de toute ta force alléluia tokolekala kokumisa nzambe wana koleka koremercie ye na motema na biso mobimba mpe na makasi na biso nyonso tokumisi ye nzambe na netoli yo lisusu na ntongo na lelo nzambe na ye lisusu kokumisa yo mokonzi ya solo papa yo bongi na lokumu nkolo ya solo papa yo bongi na nyonso kati na bomoi na ngai na kotala ete papa obateli ngai butu mpe moi na kotala ete nzambe obatelaki ngai semene mobimba na kotala ete nzambe obateli libota na nga papa yango na ntongo na lelo nzambe na ye lisusu konetola yo na ye lisusu kokumisa yo na ye lisusu kozongisa merci omboka na yo nzambe oyo akoki kosala boye ezali obele yo nzambe na nguya oyo akoki kosala boye bobele yo nzambe na bilaka o mojalisa likolo mpe na se nzambe yo obongwani te papa yo ozali kobatela nga butu mpe moi yango na netoli okolo yango na kumisi yo Jésus yango na
neteli yo nzambe na lola ete mokonzi na nguya mobateli malamu yo osili kobatela nga obateli libota na nga obateli balingami nyonso oyo bazali kolanda ngai nzambe ozali kobatela biso butu mpe moi papa yango na remercie yo nkolo na maso osali kati na bomoi na biso nzambe kumbama na yo nzambe sanjolama na yo lisusu na ntongo na lelo ete mokonzi na nguya obongi na lokumu obongi na masanjoli kumbama mpe sanjolama na yo na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya haleluya na pense na biso atongo na lelo tolobi ete ndimela Yesu pe okosauve bomoi na yo pe okosauve bomoi ya libota na yo tozali kokende na première requête na biso ezali na acte 4 12 il y a du salut en aucun autre car il y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Alléluia. Awala acte 4 12 ezali kotalisa biso kombo nini biso tokoki kobelela po tozala sauvé. Alléluia. Ete tolobi na bomoi na biso kombo nini esenge na biso tobelela po tozala sauvé. Na lisolo oyo tolobi ete na lisolo ya Paul pe Silas oyo ezali na acte 16 31 ezali kotalisa biso ete Paul na Silas bazalaki korépondre geolien na porte tango bakangaki bango na ekulusu po ezali kote ya te kasi ezali libondeli na kobeta lisolo mpo na to comprendre penser à prière na biso lelo Paul na Silas babwakaki bango na prison après avoir kobikisa mwasi oyo azalaki na molimo na Python bongo tango bazalaki kolue nzambe akangolaki bango babi tremblement de terre esalamaki balobi ete Joelie azalaki wana azalaki kokengela porte akimaki alukaki lumière nde Paul na Silas batunaki kokima te ya bangaki alobi soki baprisonnier bakimi ngai bakosala nga mabe soki baprisonnier bakimi ekokomela nga mabe Paul na Silas balobaki na ekomi sala mabe te po yalingaki amisala mabe alobi ete komi sala mabe te kasi kende alobi na kosala nini balobi te ndimela Yesu pe okobika pe libota na yo pe ekobika alobi ete Paul na Silas barépondaki ye crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé toi et ta famille. Yango wana nzambe tokolekala kobondela lisusu bolingami tokokele kobondela epai na nzambe obele na kombo na Yesu Masiya nde biso tokozala sauvé biso na libota na biso ndenge tolobaki ete tozali ba vaillant na kati na mabota na biso tozali ba héroïne na kati na mabota na biso tozali ba héros kati na mabota na biso tango mosusu tango yo sili konzimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na libota na yo ndo memi parole na kati na libota na yo ndo memi sali na kati na libota na yo kasi balobi sali wana komemango na kombo nini nde na acte 4 12 ezali koloba biso il y a du salut à aucun autre car il y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Tokele kobonela nzambe ete nzambe tondisanga na kondima na kombo na yo ete na mema parole na yo na libota na nga na kombo na Yesu tobeleli nzambe na nguya na ye lisusu na tongo na lelo liboso na yo papa na ye lisusu nzambe na kondima liboso na yo kolo ete ya solo papa Jolie oyo nzambe atunaki basali na yo yawe na kosala nini atunaki basali na yo kasi ngai na tongo na lelo nzambe nazali kotuna ete papa obele na kombo na Yesu Masiya ndenge basali na yo barepondaki Jolie oyo ete kende ndimela Yesu okobikisa yo moko pe bomoi ya libota na yo nzambe na ye na tongo na lelo fulukisanga na konzima papa yo lobi ete sali ezali kaka na kombo na yo Yesu obele kombo na yo nde kosauve ngai pe kosauve libota na nga yango na nzambe soki nazali na konzima na Yesu Masiya te yawe ndenge nini nakokotisa liloba na nzambe na libota na nga yango na ye na tongo na lelo nzambe kolele epai na yo nkolo na nguya kobeta tango lisusu epai na yo nzambe ete ekolo fulukisanga na konzima nzambe ete nzambe sali na nga papa ezala obele bati na kombo na yo yawe na bati sali na nga obele na kombo na yo nandimela moto na mokili te nandimela oyo mosali na yo na sela moi te yawe konzimela ye oyo azokote ya ngai kasi konzimela ye lokola mokonzi pe mobikisi te ezali yo nzambe yo ozali nzambe na jaloux okoki olobi ete okoki kosangisa gloire na yo na moto
moko te tofukamela obele yo nzambe naye kofukamela yo papa ete natongola lelo nzambe nakabi lisusu bomoi na ngai na maboko na yo nakabi bomoi ya libota na ngai na maboko na yo ete nzambe ngai nasili kondimela yo yawe nakotisi libota na ngai papa na se na moi na yo nzambe nakotisi bomoi ya libota na ngai papa na se na precepte na yo nakoti bomoi ya libota na ngai na se ya bakomandema na yo nakoti bomoi ya libota na ngai papa na parole na yo nzambe ete baleka lisusu na kondimela yo papa yawe nakabi bango na maboko na yo na mikabi na maboko na yo nzambe tondisa nga na kondima nzambe tondisa nga na kondima papa na beleli yo mosantu na lola kumbama na yo papa netolama na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu alléluia. Ephésiens 5, 23, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'église, qui est son corps, et dont il est le sauveur. Alléluia. Et en Ephésiens 5, 23, car le mari est le chef de la femme. Ya solo balobaka ete mobali yende azali chef ya libota. Mais comme Christ est le chef de l'église qui est son corps. Balobi ete Yesu Masia nde azali chef ya église oyo pe ezali nzoto. Oyo ezali pe nzoto na ye et dont il est le sauveur pe ye azali bomoi na biso to pe ye azali lisekwa na biso to pe azali mobikisi na biso. Awa tozali kobelela epai na Nzambe ete kolo na nguya yo lobi ete omikabi epai omikabaki mbeka po ngai nabika olobi ete arrêtez-moi et laissez aller mes peuples. Nzambe ezalaki ete po ngai nabika ezalaki ete po libota na ngai ebika ezalaki ete po molingami azali kolanda ngai abika Nzambe na se na moi ngai nasili kondimela yo papa o jeoli oyo atunaki basali na yo balobaki ete kende ndimela Yesu okobika po okobikisa bomoi ya libota na yo na tongo na lelo Nzambe yo okufelaki nga okufelaki pe libota na nga okufelaki molingami azali kolanda nga na tongo na lelo Nzambe tozali kobelela sikoyo epai Yesu Masia ete mokonzi na nguya ete papa yo nde obatelaka biso tika ete tozala pire liboso na yo tika ete tolendama lisusu na maloba na Nzambe po ete togarde oyo ezali corps oyo ezali église na ye po nzoto na biso nde ezali tempelo ya Nzambe Bible ezali kotalisa biso ete nzoto na biso ezali tempelo ya Nzambe tokeli kolela epai na Nzambe ete asunga biso togarde nzoto na biso pire totika oyo ezali ya mokili totika oyo ezali kokumisa Nzambe te totika oyo ezali ya songi tokabama na Nzambe totika oyo ezali ya debauche tokangama na Nzambe tokengela nzoto na biso ezali temple na Yesu po ete tobikisama pe libota na biso mobimba alleluya tobeli Nzambe na nguya na beangami lisusu liboso na yo papa yawe na ye lisusu kokaba nzoto na ngai epai na yo nkolo yawe na kobikisa libota na ngai ndenge nini soki ngai nazali impure yawe yo kompare lokola moto na mokili ete mobali azali chef ya mwasi pe olobi azali chef ya église pe oyo ezali nzoto na yo olobi ete kaka na nkombo wana nde tokozala sauve yango wana Nzambe na ye liboso na yo kolela lisusu epai na yo nkolo na tongo na lelo papa komikabe epai na yo totalement ete Nzambe nalingi kotambola selon mokili oyo te nalingi kotambola selon Bible papa nzoto na ngai papa ezali temple na yo Nzambe nalingi kogarde yango ezala pire kolo nalingi kotambola te na songi nalingi kotambola te na mabe Nzambe nalingi kotambola te na koboma Nzambe nalingi kotambola te na kofinga papa nalingi kotambola te na kochola Nzambe nalingi kotambola te na makambo ya mabe na mokili oyo kasi nalingi kotambola selon Bible papa pona zala sauver pona sauver pe libota na ngai pona sauver molingami nyonso azali kolanda ngai Nzambe yango na mokonzi na mikabi epai na yo lisusu ete Nzambe na batela nzoto na ngai papa na kombo na Yesu Masia yawe na beleli epai na yo Nzambe na mawa leka lisusu Nzambe na koakorde nga faveur na yo ete Nzambe na nguya naza na motema ya kokanga oyo ezali ya kobatela nzoto na ngai na kati ya pirete Nzambe pona tambola selon mokili oyo te pona peche te Nzambe pona wumela na masumu na mokili oyo te papa pona tambola selon ba précepte na yo pona tambola selon ba commandement na yo pona tambola selon ba fruit de l'esprit papa yawe na mikabi epai na yo Nzambe na mikabi mbeka epai
epai na yo nkolo yawe na nzimeli yo na bomoi na ngai papa nayebi ete ndenge na nzimeli yo nzambe nakozala na vie éternelle o nkolo na nguya na mikabi epai na yo na makasi na ngai nakokoka te obele na mosungi molimo mosantu tika ete nzambe na nguya molimo mosantu alekala kokamba ngai molimo mosantu alekala kokamba molingami nyonso azali kolanda ngai na ligne nzambe molimo mosantu alekala kokamba libota na ngai biologique molimo mosantu alekala kokamba libota na ngai oyo ezali babokilo mpe basemeki nzambe molimo mosantu alekala kokamba libota na ngai na etonga nzambe ya solo papa obele epai na yo kolo mpo nazala pire liboso na yo nzambe esengeli na ngai nazala sembo papa yango na ye kofukama liboso na yo ete nzambe na nguya nyonso ya mabe kati na nga elongwa papa ya solo ngai nazala pire liboso na yo natambola nzambe nasengelama papa mpo na kolanda obele voi na yo na kombo na yesu na kombo na yesu ozali molongi papa nayebi ete okolongisa ngai papa yo ozali nsima ya maloba na yo oyo bana na yo basengaka yango yo opesaka nkolo nayebi ete yo okopesa posa ya mitema na ngai okopesa posa ya mitema ya malingami nyonso nkolo ete totambola nzambe na pirete kolo nyonso ya mokili oyo elongwa kati na biso papa oyo ya mabe elongwa kati na biso nkolo mpo ete tozala sauve mpe tobikisa libota na biso mobimba yawe ebongi na ngai nazala modele mpo na kokotisa liloba nzambe na libota na ngai mpo na koyambisa moto nyonso yesu kati na libota na ngai esengeli ete ngai nazala modele nkolo yango na mikabi epai na yo okondui nga ndenge olingi nzambe zwanga lokola instrument na yo papa utilize nga lisusu abondama nzambe o kolo na nguya bobele epai na yo na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu. Na Psaume 121, 1 à 2, elobi na biso, j'élève mes yeux vers la montagne, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Oh nzambe na nguya. Requête oyo ezali kotinda biso lisusu. J'élève mes yeux vers la montagne. Oh nzambe, na tomboli misu na ngai vers ngomba pona kobelela esika o secours na ngai ewutaka. Tokele kobelela nzambe pona kosauve biso pona koleka lisusu nzambe aleka lisusu na kodelivre biso na masenginya ya satana aleka lisusu na kodelivre biso na oyo satana alingi kotia kati na bana na ye badirsi motema balanda oyo ya nzambe te balanda oyo ya mokili. Bible ezali kotalisa biso a quoi sert ya koganye mokili oyo po perdre lola. Tokele kobele epai na nzambe ete nzambe na nguya biso totelemi awa na tongo na lelo pona kobelela yo po biso tozala sauve pe libota na biso ezala sauve elingi koloba ete tango totelemi ndenge Psaume 21 1 à 2 ezali koloba biso je lève mes yeux vers la montagne d'où me viendra le secours ete nzambe aya na secours ya famille na biso nzambe aya na secours ya mabota na biso nzambe na secours ya babomoi na biso po ete toleka lisusu na kokima na tentative ya satana adelivre biso na masenginya ya satana tobondeli o nzambe na nguya na ye lisusu liboso na yo nkolo kobelela ete nzambe o père éternel natali miso na ngai na ngomba o esika secours na ngai ekoya papa po ete nzambe satana telemi alingi ngai nalanda nzela na yo te satana telemi alingi molingami alanda nzela na yo te satana telemi nzambe mpona koboma oyo ya malamu ezali kati na ngai nzambe leka na kodelivre ngai na basenginya ya satana leka na kodelivre molingami nyonso na masenginya ya satana o nzambe mpo ngai nabika mpe nabikisa libota na ngai papa esengeli na ngai nzambe nazala delivre nkolo na masenginya nyonso ya satana o père éternel molimo ezali prete kasi nzoto nde ezali faible o nkolo mpo molimo na ngai nzambe ekota contact na yo nzambe yawe yango natomboli miso na ngai vers la montagne ete molimo na ngai na tongo na lelo ezala contact na yo nzambe na nguya mpo ete molimo nde adirijaka ame mpe ame apesaka bainjonction na ye na corps nzambe o yawe nayebi ete nzambe molimo na ngai ezali prete kasi ezali nde ame na ngai nzambe oyo nzambe na satana ezali kobundisa oyo satana alingi ete natika maloba na nzambe oyo satana ezali kobundisa ete natika nzela na nzambe lekala kodelivre ngai na masenginya ya satana yango esengeli te nzambe molimo na ngai papa na tongo na lelo ezala connecte na molimo mosantu oyo azali
le consolateur oyo azali ami fidèle ye nde alekala kodirige nga ngonga nyonso papa soki nga nazali sauve te nakomema liloba na yo ndenge nini kati na libota na nga nakomema liloba na yo ndenge nini kati na baninga na nga nakomema liloba na yo ndenge nini oyo nzambe kati na molingami oyo nyonso andimeli nanu lokola mokonzi mpe mobikisi te papa yango nazali kobelela na ntongo na lelo nzambe ete nzambe connecte molimo mosantu na molimo na ngai afin ka dirige ame na nga afin ke ame ntango ekodirige corps nzambe bafaiblesse nyonso ekokweya bafaiblesse nyonso ekotikala banégativité nyonso ekotikala papa yango nazali kobelela ete délivrance na yo papa natelemi nzambe nazali kotala vers la montagne d'où me viendra le secours ekoya kaka epai na yo nzambe o secours ekoya kaka epai na yo nkolo na nguya nzambe yo nde olongolaka biso na pasi nzambe yo nde olongolaka biso na batentative ya ténèbre yango nabeleli yo nzambe na nguya ete mokonzi na likolo leka lisusu na kointervenir leka lisusu na kosikola leka lisusu na kokangola leka lisusu nzambe na kodelivre nga na masengini ya nyonso ya satana na kombo na yesu na kombo na yesu tokoleka lisusu kobondela na Jean 1:12 ezali koloba biso mais à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui ont cru à son nom elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Alléluia. Na oyo nyonso andimeli ye. Pardon, oyo nyonso ayambi Yesu. Pena oyo nyonso andimeli ye apesi ye pouvoir ya kokoma mwana na nzambe wana eza na Jean 1:12 alobi ete na oyo nyonso ayambi nga nasili koyamba Yesu molingami na nga asili koyamba Yesu esengeli na biso tozala na pouvoir ya kokoma bana na nzambe tangu apesi biso pouvoir wana alobi ete mais à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui ont cru à son nom elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Ya solo to bota makatoka ba créateur ya nzambe. Ba créateur bana na nzambe, ba ekelamu na nzambe. Kasi tangu tozali kokola tokomaka bana na nzambe, tangu tondimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Mais alobi apesi biso lisusu pouvoir ya kokoma mwana na nzambe. Tozali na pouvoir, tokozwa autorité sikoyo ya kotelemela. Oyo nyonso ezali na nzela na biso oyo nyonso ezali koempeshe biso tondimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi oyo nyonso ezali kotinda biso na égarement ekoki kozala bafaiblesse ya nzoto faiblesse ya nzoto elingi koloba nini ye mosusu baposa ya mokili oyo ekangami katikati na biso tozokokoka kokabwana na yango te yango nde ezali kotinda ete tokima liboso na nzambe yango nde ezali kotinda biso na égarement ya koaccepter Jésus Christ comme Seigneur et sauver na bombo na biso tokozwa autorité wana ya kotelemema milimo nyonso malin ya baprofete oyo ya lokuta koya koegare bana na nzambe ole oyeba ete bateya biso ete na kombo na Yesu nde tokobikisama bato mosusu to mpe basali mosusu baoteya biso na bakombo mosusu tokolekala kobondela kozwa autorité ete nzambe na nguya atelema lisusu totelema lisusu na koanile na kobwize na kobebisa oyo nyonso ya mabe na kombo na Yesu nzambe na ezi autorité nzambe yo lobi ete moto nyonso andimeli yo oyo nyonso asili koyamba yo opesi ye pouvoir ya kokoma mwana na yo oyo nzambe nayebi ete nga nazali mwana na yo yawe nazwi autorité nzambe oyo epesameli nga uta biblia papa yo lobi ete toute arme forgée contre toi sera nul et sans effet nzambe nayebi ete papa oyo nyonso ya bafaiblesse oyo nyonso ya posa ya mokili nzambe oyo nyonso ya moto na mokili azali kotinda mpo nga nazala egare oyo nyonso ya baenseignement erroné oyo ezali kotinda nga na égarement nzambe nazali koanile yango yawe nazali kobebisa yango na kombo na Yesu ezali na elonga te kati na bomoi na ngai awe yo ozali lumière na nga nayebi ete lumière ezali maloba na yo nkolo yawe na kotanga biblia ya nzambe pesanga lisusu nzambe esprit ya discernement pesanga molimo ya discernement nzambe tango nyonso na kotanga maloba na yo nzambe nayeba esika nazali papa po yango nde ekosauve ngai papa a partir na yango nzambe nde ngai nakobelela lisusu epai na yo po ete libota na ngai ebikisama nkolo yawe na ye na pense na biso ya ntongo na lelo ete ngai tango na nzimeli yo nayebi ete libota na ngai mobimba esili kondimela yo papa nayebi ete libota na ngai mobimba esili kobikisama yango nazwi autorité nzambe ya kotelemela nzambe oyo nyonso papa ya
conseil ya méchant ete nalanda liloba na yo te ete nazala égaré nazali koanila yango na kombo na Yesu Masiya nazali kobebisa oyo nyonso moyini satana akotia na nzela na nga papa mpo nalula oyo ya mokili natika yo nzambe nazali kobebisa na kombo na Yesu na kombo na Yesu. Alléluia. tokokende kobela lisusu na Jérémie 32-39 elobi na biso je leur donnerai un même cœur et une même voix afin qu'ils me craignent toujours pour leur bonheur et celui de leurs enfants après eux. Alléluia. Nzambe alobi ete akopesaka biso motema moko mpe na nzela moko mpo tolekaka kaka na kobanga ye mpo ete bana na biso bazala na bonheur na nsima na biso. tokende kobelela epai na Nzambe oyo pense na biso elobaki ete ndimela Yesu okobikisama mpe okobikisa libota na yo na nzela ya kobika na nga na nzela ya kondima na nga ntango nga nasili kondimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi alobi ete akopesa ngai motema moko mpe na nzela ya malamu. tolekala kobelela Nzambe wana alekala kopesa biso un bon cœur mpo ete toleka lisusu na kopreche bana na biso toleka lisusu na kobenda bana na biso na nzela na Nzambe mpo ete na nsima na biso bana na biso bavivre bonheur. yango wana tobelelaki lelo na pense na biso na ntongo na lelo ezalaki ete ndima mpe soki ondimeli Yesu okobikisa yo na libota na yo mobimba. na ntango oyo na Jérémie 32-39 ezali koloba biso akopesa biso motema mpe nzela oyo biso tokolekala kobangaka kaka ye mpo na bonheur ya bana biso na fiti. tokolekala kobondela epai na Nzambe apesa biso un bon cœur na chemin atalisa biso chemin oyo tokolanda mpo tobangaka ye kaka mpo na bonheur ya bana na biso. Aleluya. tobondeli Nzambe na nguya na ye susu liboso na yo nkolo na ye lisusu Nzambe liboso na yo papa yawe o Nzambe yo nde mopesi na nyonso lekala kopesa nga motema ya malamu lekala kopesa nga motema ya monene Nzambe lekala kopesa nga motema ya kosupporte Nzambe talisa ngai nzela nini nalanda papa na motema malamu oyo yo pesi ngai papa tondisa motema na ngai na bafruit de l'esprit Nzambe ete nalanda nzela oyo yo kotinda ngai papa na exerce oyo nyonso ya fruit de l'esprit na nzela okolakisa ngai malamu papa naleka na kobanga yo Nzambe afeke tango ngai na nzimeli yo Nzambe nayebi ete papa na kosauve mpe bana na nga nayebi ete Nzambe ezali mpona bongisa bonheur ya bana na nga nsima na nga yawe na liloba na yo ezali kotalisa ngai clairement ete Nzambe soki opesi ngai motema ya malamu soki ede ngai ete Nzambe nazala na motema ya malamu olakisi ngai nzela nini nalandi nzela ya malamu mpona bangaka yo toujours mpo ete bana na nga bazala na bonheur Nzambe yango na mikabi epai na yo na dispose motema na ngai papa talisa ngai bon chemin oyo na kolanda dirige bomoi na ngai Nzambe sunga ngai mokonzi na elonga yawe nalekaka obele na kobanga yo papa yo lobi ete la crainte de Dieu c'est le commencement de la sagesse Nzambe na kobokola bana na nga ndenge nini soki nazali na sagesse te yawe yango na ye lisusu liboso na yo papa kobelela ete Nzambe la crainte de Dieu c'est le commencement de la sagesse obele na sagesse wana Nzambe o ngai nazali kobanga yo o ngai nazali kotambola na nzela na yo o ngai natondisi motema na ngai na bafruit de l'esprit ekotinda ngai ete na sagesse wana papa na se na moi lokola parent papa natambusa bana na ngai na nzela na yo bana na ngai balekala kobanga yo nkolo sunga ngai mokonzi na elonga na mikabi epai na yo nakabi bana na ngai na maboko na yo nakabi libota na ngai na maboko na yo nakabi libota ya mobali na ngai na maboko na yo nakabi libota na ngai na etonga na maboko na yo Nzambe na tongo na lelo papa toyekolela kaka epai na yo Nzambe ete nkolo na nguya nayebi ete na ndimeli yo lokola mokonzi mpe mobikisi nazali kokwa na promesse na yo ozali kotia kati na bomoi na ngai papa ete motema na ngai etondisami na fruit de l'esprit ete na kolanda nzela na yo kaka papa ete na kobanga yo Nzambe mpo na bonheur ya bana na ngai Nzambe yo tatoli na kati na Biblia ya Nzambe na kumisi yo Nzambe na luka elongi ya moto na mokili te na luka elongi na yo le roi des rois na luka elongi na yo Elohim na luka elongi na yo El Shaddai na luka elongi na yo Nzambe na nguya o mojaisa likolo pe na se ozali omniscient ozali omnipotent
ozali omniprésent nzambe yo kobatela bana na ngai po ete ngai nasili kondimela lokola mokonzi mpe mobikisi mpe nakokisi oyo nyonso oyo olingi ngai nasala papa mpe nakokokisa yango nzambe na kombo na yesu nakolandolobele nzela na yo papa o nkolo na nguya mobateli malamu ya solo papa yo lobi ete nyonso tosengaka na kombo na yo tozala siri te tolisili koyamba yango nazali na elikya nazali na kondima ete nyonso tosili kosenga na ntongo na lelo nzambe yo osili kopesa biso yango kumbama mpe sanjolama na yo na kombo na yesu oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso alleluya alleluya gloire au seigneur amen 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 nde tolobi tokutani lisusu lundi prochain na 6h juste ti 6h30 mpo na kokumisa obele nzambe mpo na konetolaka ye kaka na oyo azali kosala kati na bomoi na biso tika ete priere ya lelo eleka lisusu na koede moko na biso okota lisusu na profondeur oluka lisusu mpe baverset biblique ezalaka malamu mingi ntango ozali kosambela ozali koakorde yango na baverset biblique mpe okoyeba kosesitue mpe nzambe oyo atikaka bana na ye te oyo ayanolaka biso na barekete na biso akoleka na koyanola biso totelema baoyo balalaki totelema baoyo bazali ete kolemba toleka lisusu na kokumisaka nzambe chaque lundi de 6h à 6h30 mpo na semaine mobimba kolo aleka na kopambola bongo tolobi bongo amen bye for now tokutani semaine prochaine yesu akumbama na ye na kombo na yesu masiya amen bye